Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso eh, na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check eh, TV cœur sensible apesi bino mbote ebele bipai nyonso bokokutama. Vraiment nalingaka bino makasi puisque sans bino nga naza eloko te. Yango nakimi susu mbangu kopesa mon boss Sibu Mutombo mbote ebele. Papa zwa mbote bipai nyonso ekezwela yo elongo na libota na yo mobimba. Wana nakimi kopesa lisusu papa na ngai Feli Kabuya na mabela bakoko. Papa zwa mbote euti na cœur sensible. Yo nde makambo. Tokokutana kaka papa. Mabe nde liwa mais tokokufaka lelo te. Nakimi lisusu mbangu na Cotonou na Benin. Napesi ma cherie pomme verte mbote ebele. Ma cherie zwa mbote euti na cœur sensible. Ah, sponsor munene na mboka Aken. Pi cherie la diva force tranquille. Ma cherie, zwa mbote yo nde. Yo nde. Bango te. Zwa penza mbote euti na groupe mobimba ya check check. Pi cherie la diva force tranquille. Mwasi ya muyaka ya mukuse babote ebele. Vraiment nakimi lisusu mbangu kopesa Bebe Chat de Bruxelles mbote ebele. Tala ba sponsor ya solo solo oyo bazosala cœur sensible atelema lolenge bomoneli ye awa. Papa zwa mbote euti na cœur sensible yo sola kitoko. Balandi ya Congo Check Check TV naleki mbango na likambo na ye nango na pokwa lelo. Soki mpenza bomoni ke Nazwi micro, naza liboso ya television, sake eyindi lisusu na communaute na biso oyo vraiment toyebi te ndenge kaka papa na biso Boketshu alobaka oyo peuple ya ndenge nini papa? Bitumba oyo ozobunda okolonga mais kaka ndenge olobaka eza peuple moko problematique. Likambo yango eza nini na pokwa lelo balandi ya Congo Check Check TV? Eza na ndeko papa vraiment ayaka mboka oyo bomwana moke, ayaka na age ya 19 ans, ndenge ezalaka atangi mpe ba classe awa, Nzambe asungi ye azokende ba classe, Nzambe asungi ye aye kozwa mosala moko ya kitoko vraiment. Ntango ye azosala mosala na ya kitoko Ake mpe na makomi na Nzambe balobi ete mobali esengeli te ozala yo moko fo okende koluka molongani. Ba molongani oyo bazolukamaka mikolo oyo ya ba mitema mabe ya ba sorodiongo, papa oyo eza lokola safwa kitoko eke kokweya nango na Bino bolingaka ba kombo ya ba betise te na kaka po eloba e sonne bien. Soki nalobi yango na lingala catastrophe. Balandi boza compliqué eh? Papa oyo abandi kosala mosala ne kitoko aye kobala pe mama oyo ayaki na age ya 19 ans. Papa oyo na minute oyo aza na 52 ans. Nayebi ete bato oyo balandaka Congo Check Check Boza penza ba intellectuel, boza na mayele na bwanya, bo calculer papa oyo asali mbula boni na poto. Mais likambo ya kokamwa ba ndeko na ngai, papa oyo banda aya na age ya 19 ans atika ba parents na mabele ya ba koko, azonga lisusu te, bakutana te, eza na bana mosusu kutu oyo babotama papa wana ayebi bango te. Mpo na nini bandeko na ngai bolanda papa oyo akendaka mosala azongaka ye na suka sanza azalaka kaka na besoin voiture na ye ezala na essence oyo ye akokende nango mosala. Mama oyo nde moto asalaka ba va et vient na mabele ya bakoko. Me likambo ya kokamwa balandi ya Congo Check Check TV, papa na biso oyo ya 52 ans oyo ayaka vraiment poto na age ya 19 ans, ba parents na ye bakutami na Lingwala. Ba parents ya mwasi vraiment nayebi te mpo apesaki ngai méchant. Mais mwana mwana mama oyo asalaka ba va et vient na mboka ya Kinshasa, ntango ye akendaka mbala liboso, mama ye ayebisa yabi mwana na ngai fo namemo bipai moko songolo kuna mpenza epai yo okozala malamu, epai oyo okosepela na vie. Nzoka bipai yango oyo mama wana biologique ya mama oyo amemaki ezalaki epai ya nganga. Bake mpenza na Bakongo epai babengaka na Kibambi. Na Kibambi kota bantandu kuna bangango bazalaka kuna blaki te. Amemi mwana na ye kuna awuti poto, nzoka ke kokanga esprit ya papa wana nyonso, abosani famille ne mobimba. Balandi ya Congo Check Check TV, s'il vous plaît, esalaki mpenza mpasi. Akangi esprit ya papa wana donc ayeba lisusu famille na ye te, eloko moko te. Mais ntango ye azalaki ayaki poto sika na ndenge abandaki kotanga, abalaki nano mwasi oyo ya ndoki te ya Nkadia Mpemba, abandaki kosolola na famille na ye, abandaki mpe kosala baprojet ya kobengisa ata baleki na ye, puisque ye aza l'aîné de la famille. Na mama na bango babotami 8, ye aza l'aîné de la famille. Mama na ye na bandeko na ye nyonso 7 bazali na commune ya Lingwala. Ndeko mama oyo ntango asilisi makambo ne ya bosoloka na mama na ye biologique na mabela bakoko, aye kozonga awa, mobali mpenza akomi welewele, donc mbongo akipaka te. Yebaka moto atangeli awa, asalaka mpenza esika moko ya bien bien makasi. Mama oyo akamataka mbongo nyonso, akendaka kotonga baflat na ye, bana na ye, baleki na ye plutôt, baza na kati ya Kinshasa, me batambolaka na bavoiture, puisque mbongo nyonso ezoleka na compte na ye. Ye moko mpe mwasi oyo asalaka, ezoleka na compte na ye. Vraiment bandeko na ngai, baza na bana misato panda na couple na bango, bata nyonso basali. Bandeko, ezalaki likambo ya pasi mpe ya mawa. Me na nyonso wana papa ya bato ayebaki te. Ye azomona yango c'est tout à fait normal, nabenga bato ya Kinshasa, pourquoi baza na bango bien, bazovivre, nayoki te ke bakufi. Nzoka eloko ezolobisa ye ndenge wana eza envoûtement. Ye ayebaki te. Okoyeba ndenge nini, puisque mutu oyo abombani yo aleki oyo na mayele? Pam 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 pam, mama wana ake lisusu Afrique, ake korenouveler. En même temps bandeko ya mwana mobali oyo na Lingwala, mama azosouffrir mai na miso. Boyebi kaka Lingwala, ntango mbula ebeti eza na bakoto na se kuna edindaka. Lupangu oyo atika ntango ye avoyageaka, boyebi balupangu oyo ezalaka, ndako ezalaki molai, ndako ezofondre, ezokɔta na sa mabele ndako, donc ekomi mokuse, fo bakɔta na porte badindi kuna. Genre ya ndako ya mama ya ndeko oyo bamvuta na mwasi na ye, ndenge ekoma, baleki na ye tu bazosouffrir. Donc moyen kuta koloba eza te. Baoyo ya basi babotabota bafanda wana, baoyo ya mibali donc misala maloba eza te. Misusu baza baporter, misusu bazali bakapusu, misusu donc bacommissionnaire, donc pito pa ye moko akosakana te. Bandeko, envoûtement eza malamu te. Mama oyo ntango azongi lisusu na mabele ya bakoko, kaka mama na ye oyo biologique wana ya bondoki amemi lisusu na mbetenge, kobakisa kisi ya makasi oyo ekomisa ye mpenza zobazoba. Zobazoba te na sens te ke abanda kotanga soi obie abanda koraisonner te, non. Akomisa ye zobazoba, but na bango ezali ete adétruire ye, ayeba lisusu libota na ye te. Effectivement eza na bana oyo babotama nsima, bana oyo bandeko ne nyonso bazobotama, ayebi bango te. Et puis likambo ya somo mpe ya mawa, mwana mwasi oyo asalaka ba va et vient na mboka na biso Congo, mais aniataka likolo na epa baparent ya mobali na ye te ata mokolo moko. Mais ayebi lopango wana très bien, ayebi bango, mais aniataka te. S'il vous plaît, ntango ye awuti korenouveler, aye mbala moko, nganga ayebisaki ye: ntango yo ozolamba biloko, fo otiaka poussière oyo na litanga ya masuba. Bandeko bolimbisa, na litanga ya masuba. Mama oyo mpe aye kolamba nzombo, atie poussière wana na litanga ya masuba, mobali mpe alie. sans le savoir. Mais mobali asalaka na ntango awuti mosala, bandeko na ngai, soki afandaka ne mingi na chambre. Mais eza na mokolo moko, bandeko na ngai, ntango alambaki nzombo, alie, 3 jours eleki, ye mwasi ayebi kaka ntango ye azolamba, mobali azalaka ne mingimingi na chambre. Na ntango awuti mosala, ake na douche, asokoli, afandi na chambre, azotala nde makambo ezoleka na réseaux sociaux, ndenge kaka yo na ngai totalaka. Papa oyo abimaka kaka na ntango mwasi aye kobenga ye. Mais jour wana, bandeko, mwasi azolamba mbika. Ntango azolamba mbika, mobali oyo mpe amoni ete atali, atali, aza kosanuye, alobi ke akende na salon. Ntango ake na salon, akuti mwasi wana abangi. Oh! Akuti na kati ya cuisine, abangi. Donc lokola aza na intention moko ya mabe te na mwasi na eloko moko te, akipepe te, mais kobangisa wana, ye mpe amonaki yango un peu komisha, ye komona yango un peu louche. Koma mwasi akende kobanga boye? Ayebi ke na ndako toza 5 personnes, ngai, ye na bana biso misato, mais bana baza te, bake classe, totikali kaka biso mibale. Akende kobanga boye, est-ce nakomi démon? Wana nyonso azoloba ngo kaka na sa motema na ye. Mbala moko papa oyo, soki ake mosala, alali, azokanisa kaka kobanga wana. Abi amonaka ngo mpe louche. Mbala moko, ndenge kaka Nzambe alalaka te, asungaka bato na ye, asolisi likambo oyo na ndeko moko ya Américain kuna na mosala na bango. Ndeko wana ayebisa abi ezalaka na kamera moko boye. Kamera wana ezalaka na ntango yo otyango na ndako, directement makambo tu okobanda omona yango na portable na yo. Eza kamera moko baAméricain bautiliser yango, ezalaka cher. Papa oyo abi: "Oui, normalement opesi nga idée moko ya bien." Aye kosomba kamera. Balandi ya Congo Check Check TV, azwi, atie kamera na cuisine, na salon mpe na chambre. Donc makambo tu mwasi wana bazosala ebanda koya directement, ye azomona yango. Bandeko, okoki kosala likambo batemps ebele, mais eza un jour Nzambe alakisaka mutu oyo aza na ye innocent. Nzambe asungaka mutu na lolenge mosusu. Bandeko na ngai, mama oyo, jour wana azolamba mbika. Ntango azolamba mbika, ekomi na moment oyo atiaka poussière, akamati wana. Mobali sa awutaki mosala, aza na kati ya chambre, azotala baréseaux sociaux na ye. Soki signal moko boye ya bakamera oyo atia, portable elelaka keke. Mbala moko afongoli portable na ye, azotala mpe ndenge mama azolamba na cuisine. Amoni mama azwi poussière, atina biloko, asubi na mwa kopo, azwi, atie mosapi, atangisi litanga na biloko. Papa oyo, mbala moko eyeli, abi: "Ah, yango jour wana ntango na bimaka na salon, abangaka mbala moko, ezalaki nde makambo asalaka ngai. Donc pendant ce temps, ngai nafandi na kati ya ndako oyo, naliaka kaka nde poussière na masuba ya mwana mwasi oyo." Oyo Nzambe na bomoi! Papa oyo, Nzambe apesaki ye mpenza patience. Azongi na azongi susu kofanda susu bien mpe na mbetu. Mbala moko mpe biloko ebelaka te, ebeli. Mama oyo aye kobenga: "Chéri, viens manger." Papa oyo mpe ake na mesa. Ntango afandi boye, omoni, bandeko, na mokili faut kozala na sagesse na intelligence. Bakendaka likambo mbala moko te kaka pu na raison na tort na yo, oya operdre yango mbala moko. Papa oyo ayebisi mwasi na bino: "Nazomona mopepe moko na libumu, avant nani asalelanga nanu te, namela nanu te." Ye mwasi abi: "O, biloko eza nanu ya moto, basalelo te, ndenge nini liakaka?" Bi te, namela nanu te. Mbala moko ye mwasi asali te, apesi ye mobali. Ye mobali ameli. Mbala moko azongi na chambre, aliaki biloko wana te, biloko efandi kaka na mesa. Ye mwasi mpe azoyeba na ye, bandeko na ngai, ke biloko oyo eza déjà envoûté, biloko oyo eza déjà na démon na kati. Faut mwana mobali oyo amina yango kaka. Hey, salasala na yo. Un jour, mama oyo aye na chambre, abi: "O, mais biloko etikali mpona kolia yango eni?" Ye mobali arépondre, abi: "Vraiment nazoyoka nzala te, tiango kaka na cuisine, nga moko na kolamuka, nazwa yango, nalia." Mwasi oyo mpe anangoni basali na ye mpo atie na cuisine. Bandeko, ntango ekomi 21 heure, mobali wana akende na cuisine. Afongoli kaka basani boye, biloko tu ya kopola kopola oyo ya ngai te, me epoli mpenza, etie fulufulu. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, donc papa oyo, ndenge aliaka biloko wana ya moto, moyen epola eza te. Kinda kosala nde action na kati, lokola evandi kisi, ezali kisi epolisi biloko wana. Bandeko, ezalaki likambo moko ya somo. Papa wana akipe te, me nyonso ayebi ke makambo oyo amonaki ya kotia poussière na litanga ya masuba, moto epolisi yango. Me ye mwasi ble, mobali asa comprendre. Balali lisusu, balamuki, mobali akende mosala, ye atikali lisusu kolamba ndunda. Bandeko na ngai, atondisi yango misuni, puisque awutaki Congo. Mbala moko mobali mpe afongoli televizio na ye, nini na ye, azotala, puisque bayaka nzela moko. Soki bakomi kaka, mpo mwasi directement aleki na cuisine mpona ntina kolamba, ye mpe kuna mpe afongoli portable na ye, azotala, arépéter même likambo. Akamati poussière, atie, asubi, akamati litanga masuba, atie pupupupu, azocontinuer mpe kolamba. Me mutu koto na chambre amoni nyonso, amoni tu. Bandeko na ngai, biloko mpe ebelaka te, ebe ya ye: "O chéri, viens manger." Mbala moko mpe ye ake na mesa. Ntango ake na mesa, abi: "Ah, mikolo oyo nazocomprendre te, nazotonda makasi. Babiloko oyo tozosomba na mosala wana." Bi o bongo babiloko yango oyo ozosomba na mosala, osombi yango kaka lelo? Banda kalakala wana oliaka yango na mosala kuna. Soki oye na lambi, olie nde sikoyo ekomotondisa yo koleka yango, okende kokati estomac wana." Maloba ya mwasi oyo ya ndoki ya sorodiongo, alingaki kaka mobali wana alia biloko wana. Mbala moko mpe mobali abi: "Non, en tout cas naza mpe na nzala te." Ye mwasi alongoli basali na kanda, atie kuna na cuisine. Mayele mpe ndenge ezalaka ya mokuse, atiango mpe na congélateur te. Me nayebi te soki atiaki na congélateur, soki elingaki epola kaka. Atie kaka likolo wana. Mbala moko, bandeko na ngai, bakóma na 22 heures, biloko tu epoli oyo alambaki wana. Mobali aye, abi, afongoli basala, bi: "Mama, biloko ya mokolo wana epolaki. Ata toza na ye te, me ekoki kopola modele ya boye te. Oyo ya lelo mpe epoli. Mama, nini kaka oyo bongo? Nayebi yo, yebi te ke molunge epolisaka biloko. Ah, boni boye ko? Namoni okomi kwa mbete ngai ye." Mobali alobi: "Mama, natuni motuna moko simple. Na mbeto na ndenge nini? Na mbeto te. Donc ozobenga ngo naza kwa mbete yo, lokola nayebi makambo na yo tu osalaka. Ngai nazalaki na kati ya mfutima, na miyebaka te. Mama, na kati ya ndako oyo nawumei na yo na couple, toza na bana misato, nzoka naliaka poussière na litanga masuba. Mama, eloko nini oyo ngai nasali yo mabe mpo ofuta ngai boye? Yango namonaka, napansaka susu na libota na ngai te, nabengaka mama na ngai te, bandeko na ngai nyonso nasolana na bango te. Nzoka mama wamvuta ngai, nga moko mpe oyo yango nde nini?" Abi: "Eh, mama, sois calme." Afongoli portable, balandi ya Congo Check Check TV, abi, atalisi, abi: "Mama, tala, oyo eza jour yo olambaki mbika wana. Yo obie yo te, okamati sachet na ofongoli, otie poussière. Yo wana ozosuba, otie mosapi, otangisi masuba. Mama, ezali yo obie yo te?" Mutu na se. Abeti susu video ya mibale, abi: "Oyo jour obandaki kolamba ndunda, oyo azotia poussière wana, ezali yo obie yo te? Ndenge ozosubana, ezali yo obie yo te?" Mama oyo azalaki susu na eloko ya koloba te, puisque bavideo ezali. Donc ndenge mpenza balobaka na Kikongo, bakamene. Mbala moko, balandi ya Congo Check Check TV, papa oyo afandi kaka. Ezalaki ba le 15, azeli, ekomi na suka sanza, abongisi, asombi billet. Ndenge eza boye, balandi ya Congo Check Check TV, papa oyo ya 52 ans aza na lingwala epai ya baparent na ye. Donc ndenge eza boye, makambo eza ya koyinda, makambo eza ndongo. Alobi na retour na ye, ayebisi na bi sansi kobanga te: "Na retour na ngai, nazopesa bafoto ya mwana mwasi oyo ya ndoki. Otia mpenza, obeta mpenza lisolo bien bien bien. Mais yebisa balandi nyonso ya Congo Check Check TV, pesa bango nanu avant goût." Nde yango bandeko na ngai ya Congo Check Check TV, napesi bino lisolo oyo. Bato nyonso oyo bolingaka Congo Check Check, bato nyonso oyo bolingaka Cœur Sensible, soki moto oboyi Cœur Sensible, soki yo oyini Cœur Sensible na cause moko eza te, mama saki oza ndoki. Cœur Sensible aza moto oyo asalaka na eloko na bato te. Yango wana balandi nyonso ya Congo Check Check, nakomi mpenza na suka. Napesi Mireille Momeni mbote ebele na Italie. Mama ma chérie, yoka lisolo oyo, komela biso na se wana ekesala biso bien. Ndenge moko na Merveille Ghislaine Mpungi, mwasi kitoko, komela biso na se wana mama, mpo na likambo oyo. Vraiment nazongi lisusu nsima kopesa mon boss bazwi wapi sibu mutongo mbote ebele papa, wumela na ngbende na yo. Tala kaka Congo Check Check en avant. Ciao. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Congo Check Check, mama ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya papa Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya papa Siba Mutombo.